Bonjour chers abonnés Africa Cool Télévision, mbote mingi parce que boya kamiso toujours na chaîne Bobé Moko Oya Kabino Maïzo ko na République démocratique du Congo. Tozali en direct à marché central. Bisika ni onga na Telemi ezali direction du Marais Prince Kassavubu. Équipe ya Africa Cool Télévision toye awa le 24 décembre à la veille à Noël ko la kisabino le lengeni nyango ba kino et kinos bazali ko préparer fête na bango malgré coronavirus. Malgré couvre-feu oyo ba décrété ki na République démocratique du Congo to bola na lolengeni nyango baso ko préparer ba fête na bango na chaîne na biso ya Africa Cool Télévision bola. Mouvement ezate totekate to banda to yakita biloko totekate to monde tina prix de 3500 parce que toteka nde to solde na biso kaka po to tabo to ba somba te to solde là to tanga kende kende ka po to sani to kanga to kende to kokate ya bakisini mama ngala lobi boy tandis que kuna ba fête to mettra biloko ba biso to komi ko kitisa vente ya malonga ezate vente malonga ezate tozo souffrir pour fango ya nini pena to nyoko makaka pour les nini ba konza mboka baloba bazuka so solution boy pena za la raté lobi le 25 eloko za na 4500 mais kisi na 3500 tandis que lobi so za le 25 fait comme atteindre 6500 mettez ma vente ezate on to kitisi na regretter na suki kawana 3500 ya bana Maman, bon vraiment la tête. Puis quand ça la tête, vous dites ça, mais la canne, bala vous dites à table de la semaine bon la tête. Puis quand ça la tout à l'heure. Au moins ça nous plaît mais on va qu'il va ça tête. Il y a d'autres gâtés. Au moins là, puis quand la période. Mais sauce. Au moins que wa bango ba ça tête ya ka. Au moins là. Ah, yenga kaka. Ya bité. Au moins là. Mama abiso to moni nde toza boye pena mbongo yo mona na te bato batondika na zando tika batonda pona sentiment batambola ko mona mutu moko somba ketch mama mi 8 personnes basa la choix do zando tondi toza na loko te o te kate mbongo yo mona na te to kemba o bato so batondi o baba le kinzela mbongo za te mama mo béton makasi donc béton c'est-à-dire quoi nyonso tu as bloqué mbongo ya te te ka boite donc pas mingi biso tocheke liga banzamba nzamba sungaka solde biloko me bato ba somba te bato balinga bambongo ba bombo mais osoma biloko cher o pesa bona mbongo ba bombo donc to ça ba fausse affaire to somba dino na $8 prix de gros mais muto o utanda kwa yena 12000 francs so yebisanga wana bo avancer na ba faire ba bokuya yango to senga na ba konzi soki semaine na Noël be chouer basala biso ngolu ata semaine na bonne année babimisa mbongo ata mo souffle tozo apo to kokate ta biloko nde tulinga zo likolo ta biloko nde tuli to votaki fati abimisela batu mbongo fete le kata na joie to boyi na biso 21h to ndimi 21h mais mbongo ezate na maboko ya batu. Mama pasi eza bana tongo to chaki ba kechi wana niko somba ata mutu azo somba te tela ka nde bato bazoleka leka na biloko do mbongo na maboko ya bato ezate na ebite so to revivre nde nini bonne fête batia la biso mbongo na circulation ba peuple sepela to tekate mama tande to vandi na ba couvre-feu oyo siko to vivre nde nini na bana mukonya mboka tala biso to zwe loko te to souffrir pasi eza tande to vandi na biloko. Le 24, le 24, to vivra bien. Le 24, to vana biloko. Ba yo population mawa. Bito beto sepelate, to sepelamboke za biso nyonso. Tande to souffrir. Bonjour Copéra. Ah bonjour maman. Qu'est-ce qui se passe? Ça nous a salité ba potopoto za la kati wa somo. Yango tozo skola makolo apo tosunga batu ba suka makolo ba police o baza ba komi ko déranger batu ko panza ba cantine bazo panza ba cantine ba bengana ka batu toza mi ibite tozo ibate tozo luka poto lesa ba ya biso ba police baza na conteneur o bango ba yo makolo bona combien tozo so 500
soki moto alobi 300 tozwi 200 tozwi. Mama toteka na biso me ya ne onde somo. Tozoteka te. Toteka na biso te, toteka na biso ba décembre omboa. Bonjour maman. Appelle Kandeni Anaza. Moi muke kaka mais bon exact décembre to comprendre te. Ba mu elo côté mais moi muke kanza mazo pesa. Kana to bunda kaka. Mais to taila kana ne décembre ne to kene na ngo kaka fatile to ka facha fungola makambu. Makambu bikende bien décembre za la boité. Tozo forcer on reforcer. Tozo forcer décembre mais za la boité ya facha fungola ya fachi béton. Afungola makambu mais ta mettre au solde to mo solde bilo porato bilo ka ba 8000 mais to solde ba 3500 to aider le peuple ba nini oh vente za na passe makasi ane wana ezali na bien mais tout comme tout le bilo no c'est mati moi eza souté to kemba to za bebisa mike mais to teka kaka Otekani. Na teka ba canot pétale ba jet de lumière biloko abana pour la fête. Esunga bana pour la fête za nango bien. Merci maman. On va pas nini pour la vente, on doit oteka décoration. Bon maman, vente vraiment néo ya ma be makasi. Ya ma be makasi koleka ne eza ki bien makasi. Toujours eza ma be makasi côté que ça te biloko eza en mata donc to so bénéfice à mukia makana ba transport pe comme il passe na nzela donc to za to travailler na activement. On va qu'on va ba lande biso ba malam to ba tiki biso vraiment donc to kenti wap to va tout ka va continuer à passer vraiment. Da bloquer mati transport ou passe. Ba zo station ba transport zonga pas transport comme normal. Batikala biso fatia vanda aumela mabeka ka transport passe embouteillage biso bato yipeni nzela ezate tokere makolo fachi yo umela batikala biso yo vanda na ngwende na yo yaya sala musala emonana to sepela mbongo esopana biloko esopana Vente andeni na bona. Vente andeni. mama mbongo na mbongo esopani awa yaya yango tosengi na yo fongole biso kaka nzela biso na yipeni tokendaka makolo papa transport eza te mituka eza te embouteillage banzela ezali fongola banzela mosusu esika papa toyaka zandu bien yango wana kaka Bonjour. Mesa kabelo, vente andeni, est-ce que ba bébé ba okota tote? Avant si mobulu mais tozomona bato bazokota mais ba opete. Ndozomoninga bazo yenga banini. To pena ba pra bien mais ba client nde bazate ba client ba mona na te. Ba bébé ba okota te po so ba kabelo. Ba mona na te. Donc tu ventes bene zate vente si mobulu turo pena par rapport à l'année prochaine année turo pena vente si mobulu makasi. Voilà. Merci beaucoup, cher abonné à Africa Cool Télévision. Bon, on a n'engagé yango. Bazo ko réclamer na micro na biso Africa Cool. Awa bataba bello, bazo ko réclamer que vente exacte. Les gars ba mona ba bébé bazo ko tater le ça ne va pas. Les bazo se ba konzi ba me ba ko ministère le boko pona batu bazo mo misolo pona pe bango pe ba se retrouver na ba fête. Merci. Mubulu fort. Yango ele ona ngina ba accès ka moko. Biso to teka te ba soda ba police ba futaka bango. Mais biso ne to tanda batolo ka mike mais ba police ba ko dira saka biso ko pesa nga ba mbongo ebele. Mais so ele ona osenga mama kondamboka alukela biso eloko moko changement ona ba kondamboka. Ba kondamboka oyo ba luka biso solution pona ba soda obito futa ticket ya hôtel de ville. Hôtel de ville yako boka la biso ba ticket pona to futaka. Mais ba police ba yaka liso pona ko déranger biso pona bilo ta hôtel exact tane to vendre le vraiment le 24 décembre. Mais mubulu makasi fort. Et simbate. Na boaki na ngambongo au lieu de 30 000 na tchango 21 500. Au lieu de $5 na tché 6 500 3 pièces. To sungi bana mboka to sali mabe. Est-ce que zoteka matonde? To zoteka mwa muke. Ça va. Na fête oyo to okemba mabe biso ba jeune garçon. Toboyi kosimba lichette toboyi koyiba kabilamba to oteka biloko abia me eteka mate. Toyeba te mbongo ezawa
toyeba te mpo tosufri biso tobayaya tokokemba boye te bokanga biso botinda biso babilanga ebele embouteillage na zandu mwe utukoleka eza te tiko ndeni booteka te ama koloba no bongo te embouteillage oyo toyebi te bamema ba 4 bana 5 bana baye na bongo kopela eloko mibale to moko tokemba mere wana mpena tokemba mere aventure te kolanda bato oyo te eloko te basomba so olakisaka eloko aleli piaka eza mbongo ya te ata omoni bato batondi na zandu boye mama koteka eza nango te tala banda totyaki biloko ndenge etondi koteka eza te mama moko kouta na ndako na ye aye kosomba sandala mwana moko ye na bana 10 bazotya mbuteyage na zandu koteka eza te tozomona pasi tala banda totandaki biloko bato kosomba kutu baza na bango te ti omoni batondi boye bandeko langa omoni sapato liboso na 2020 tokota 2021 na 2020 ebandi otekama 12500 mais sikoyo sapato ekomi 25000 à débattre sur la 20 000 donc bosala réduction ya biloko po tovotaka bino poso bosa biso pe tokembisa bino tondo vote bino te tovote bino po bosepelisa biso peuple mais bosepelisa biso te ezandeni toza déjà le 24 décembre na veille ya Noël 21 ndeni bon tokumisika nzambe parce que akomisi biso premièrement na le 24 décembre ya lelo mais toteka pena nde totekaka te so otali likolo omona atie biloko na ya bana na ya mikolo me koteka pena eza te toyebi te tobanda kanisa ta mosusu semaine oyo tokoteka lobi noel me bato baza meme tie ndenge ezalaka mpenza circulation bato mwa moke eza me mbongo na maboko ya bato eza te bon vati eza nango mwa moke bon tobelika semaine mobimba tomoi mwa lelo nde vati meki mwa kofungama mwa lelo nde mati vati yango meki mwa kofungama mais mwa moke bango ezokei mwa bien merci azando oyo sima biloko marché eza ndeni marché toomona eza marché mabesa mingi po marché ndenge ezali pasi ekoti double tolinga mokonzi ya mboka abongisela biso mboka papa Fati tomoni pasi tu biso baveve tande totambola na bana oza na bana 6 befe osombela mwa bilamba balata pasi ekoti te plisi pa Fati tolingi yo mingi bongisela biso mboka na biso baveve nga na vana ka kokolo sunga ngai mama me bilamba eza moins cher boko kosomba bilamba to ndeni eza cher emati cher mwa tolatisa bana eza te lati cher abe mbongo eza maboko eza te mbongo ekauki maboko ekauki mbongo eza te tosufri makasi mbongo eza te biloko emati makasi naza na bana 7 mwana alatisa bango nyonso eza te pasi eleki mobana nga kufaki na bitumba bonjour ndeko bonjour toza na commerce prince Kasavubu ndenge ye moko oyebi awa kala te lobi tokote déjà Noël awa ezoleka ndeni kope ya ndeni mama kope ya mobulu fort par rapport na bacouvre-feu bateli biso na bafeti oyo te bate tosala ndenge tokotaka ba 21 yango to ndenge tozoyeba pe te na bambouteillage oyo eza banzela mystique forme nanga toyeba te soki mokonzi ya mboka décision azweli biso wana soki eza ya mabe soki eza ya malamu oyebi kaka bango moko mpo lobi bafeti ebi balongola biso ata 21 heures eza ata feste fete normal comme ça vendredi samedi nango bazongisi bato bavivre fongo ya bango bazoloba mpo boye tokoka te mobulu fort kopeleka ndeni na periode oyo ya bafeti lokuta mabe me kope ya kilo makasi kope eza kilo makasi par rapport na ndenge tofeta na badécembre mosusu badécembre mosusu tofeta vraiment bien mais oyo tozocomprendre tozo eza nini nango fo mokonzi ya mboka afongola je quoi bonjour premièrement na décembre boye kopema nde totekaka tookoteka te toteka te toyebi te toya nini eyaka deya leyelo ya moment oyo toya le 24 osanti deya fulu mais jusqu'à maintenant toomona fulu yango te toyebi te so bambongo eza te to ndenge nini toyeba te oyo ngai azali nango besoin nalobaka yango mbongo ma circulation mbongo eza te mpo tooteka te ta biloko nde efandi na bamesa tozoteka ata moke te na tooteka te donc toyebi te mingaka nini tokosala mpo mbongo eza te ezomonana te tozosufrir fort mbongo ezomonana te oyo ngai azali nango ya koloba yango wana nalobi yango par rapport à kopi nde ezokende toteka na biso kaka tika toteka donc motema esuki nango oyo mpena eloko te
eloko te pena mokonzi ya mboka fo akanisa po décembre boye pena ezalaka te ata ba 2017 ezala boye te oyo eleki komona bato boye te eloko eza nango te tobelela babiloko ava ezokauka yo moko ozomona nde ezoleka mais eloko eza te mobimi ba 7000 mpo ba 5000 na décembre osala ni chaque jour so moninga lelo tolobi nakomi mutu mabe oyo boye na boye mpo okope ezofuta nango te nini coronavirus kaka bakokanga biso bacorona donc na eloko mo bokutu ezalaka nango ku te mpo tomona ntina te 1 mètre eza te mais batungisa biso fort omona bapolisie bilegale bazwazwa bambongo na biso ayakosa kashini akangi botolo mbongo nyonso donc makambo vraiment ezokende yango bien te lelo toza le 24 décembre vente eza ndeni awa na grand marche donc vente sipena eza mpa kitoko makasi donc toteka bana kaka mokasi mpo te mpe kitoko makasi koteka eza elenge mpo na yo corona eza te corona eza nanga me toteka sono kaka ya protéger kaka corona eza me toteka sono kaka na komi protéger avec kashine mutu protéger kaka vente kitoko makasi mpo na ngai mpo na toteka kaka mokasa bana toujours kitoko oyasui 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 te Félix aumela oyasui aumela pena na biloko kitoko bana me bato bakota te qu'est-ce qui se passe papa mama toyebi te mboka biso ndeni babiloko me bato bakota mbe tozoteka te toyebi te so ezani nango vraiment Merci beaucoup, chers abonnés Africa Cool Télévision. Maintenant, du parce que vous avez qui est belé connecté, branché à la chaîne La Bisso. Voilà, vous avez un constat à la veille à Noël, à un marché central, au Zandu, na kati ya capitale ya République démocratique du Congo. Bomo lolenge ni yango bazali ko précipiter pour na kosoma biloko ya bana biloko pona ko ba fête ya Noël pe ya Novela. Bomo ni moko wuche ko landa ba déclarer et côté ka izate biloko comme cher. Ba misusu ko soko soko ba makolo parce que zando tondi salité bo soto soko obimi libanda oyo ko soko makolo na 500 wana bolandi lolenge ni to sali no constat. Bye bye ba joyeux Noël na bino bona na bino ino so landa kabisa ba abonné Africa Cool Télévision. Voilà, bon sanité Chanceline Feza, motema ya donné la soumane vraiment, bote mingi bino nyonso boza ba abonné la biso, ba joyeux Noël na bino, baba. Africa Cool, et après cool, Africa Cool, après cool, le quoi cool matopi, cool. Africa Cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo Dianabino Mama. Merci beaucoup. Vous voulez le Congo? Pour que le Congo devienne cool, pour suivre les cool analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobozana Moana, massivement. Africa Cool. La chaîne Nabiso Africa Cool. En tout cas, la chaîne est bien. Et puis, vous êtes très rapide. Ils sont très rapide. Et la chaîne, moko, bako ça a bien confiance. En tout cas, nazo senga na bato oyo nanu ba souscrire te bazwa. Donc, ils ont vraiment net oyo balobaka ke boka lelo, lamba lelo, lia lelo. Donc, ils ont kitoko na sepeli na bino, na sengi na bato nyonso, bo souscrire. Ebele, beaucoup à la déçue.